Bandeko mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai ngai ndeko na bino Simo Poso Lobito mobala pembe ntina Dubai mbwa mbwa rouge mpe abimi lala lulala balie loso na ndonge ba jaloux bakufi ba faux compte mpe bakufi mbwa rouge abimi ngai wana niekese eh, bandeko naye tosolaka likambo moke ya mwana na biso oyo bolobe na ngai so olobaki olobeli vraiment bien te mpo na Didison Didiston noko Simon moto azoloba ya biso banoko Didison kolinga te lokola toza kalime boye kotia bana nyonso tu te kopesa bango injection te bana nyonso bakoma impoli nde toza na biso kalime bo hmm? Didison obi koza impoli moko non kolinga obebisa bana misusu te ko Didison na bana nyonso moto alie mbongo koleka yo na bana Koffi aza te na bana nyonso yo ndenge obokwami koleka bana nyonso bana nyonso bazwi ngolu wana te eloko ezosala bino boye sikoyo ndeke mbongo oyo bonda kokanisa eke kote mosusu soki oyebi bino mpe kosolama na boza bien mpe na sindi wana azali mama aza mwana malamu aza na mabele mpe aza na malamu sindi te alobaki mama na bino baboya ye mponi oza nanu jeune fille oza na makambo deja ya mabe makasi boye eh? oza na mpe métise ozo mitungisa mama yo nde oza métise boye koko ozanga mpe mwa motu na yo oza komitungisa makasi boye ndenge nini nde nanga kozwela nga mwana oyo ko nzambe azwela nga didison mama biso bapo ya métise ekomi osala boye hmm? Mama na bino moto aboyi aza te okolobi okoloba ti moto akopekisa aza te oh, moto akopekisa te yo ndongo moto ozosila carrière na ntango mpo oluka makambo no mosusu yo oza nana matanga mata, makambo ya buzoba wana yo kasi ndenge eza bosindi bakotika place eza eloko sika esi ekokisami ekokisami mama na bino akabolaka bana ti mama eske mama na bino nda nanga baokende na ndako na ye ezali ka bino misato na bato misusu hmm? ah, d'abord nani ali azalaki maboko makasi ata kutu semeki nini ata mawifa wana amona eloko ata rita hmm? nana bakoya na ndako na ye me ngai nayebi bametise bazalaka na bango bakabaka soki omoni metise akabaka te to asubaka to aza ndoki baza mibale wa soki omoni ka metise akabaka te landela etadamine soki asubaka te aza ndoki soki omoni ya nga naza na kati ya po wana metise soki akabaka te soki aza ndoki te asubaka oyebi ke navandi ti sikoyo nazokanisa nga binzambe nani akozwela nga liya biso balobi wa fali nga bia fali na liye nga bia botia kodistraire biso bamakambo soko te nga bia eloko eza kuna nani ndenge alia azalaki olinga ndenge afali ah. Nalobi na ngai te soki na nde ah, botia kodistraire biso wana ndenge alia aza nalinga nde fali nayebi na ngai te soki bolingi botia bolingo bokomokotia bato mpe na badistraction elongo suji be piano ah. Omoni alia lokola asa alinga mbongo bongo mama aya kokwesa bandeko na ngai na pamba ata nde bazoloba o soki mpe fali azolinga bayaya bato bazoba osoba te fali akoka lia eh, alia mama aya kolia na mbongo arena nyonso lala lulala tolelo sona ndonge hmm. eh! Nabona nga koloba ebele ebele pardon mbali ekoma nga nalobaka mingi nakotisaka makambo mingi eh, alia eh. Na obiki navandi kalume oyo ya lubumbashi akozwela nga te alia te nzambe natali mpe boye alia ifa bala mwasi mobali moko aleka kofi ti siko nga nde navandi boye nao raisonne natali kalume mpe ekosimba te na mwasi na ye estce muze mpe akoki kosigne ye te mama nani kupe aza kuna mpe olive mbamba tingamena nazoluka so tokende epai ya nani nani oso akoki nani bemba mpe kuna tingamena nani kuna mpe lili soki mpe tingamena nani akoki kozwela ngai ye nzambe nazotala bato nyonso ah, félix mpe akoki kozwela ngai ta ye ta te eh, nzambe biso tozwi chance te bandeko ti sikoyo nazokanisa parceke mobali akoleka nani kofi nazoluka ye posti bape nana mama kaluma akoki kozwa ye te ah, oyo ya lubumbashi wana. Akozwa mpe Cindy, eh, ndebeka ata Cindy eh, alia te. Eh, Nzambe metise na biso, mama metise ezoleka biso boye ndenge nini? Na momo nde tozokende alia soki nde bato bazobimisa basibson te eh, fali to nani te aokita mosika eleka te esimba te ah. Esimba nango te o te loba nde soki akolinga bango mpo apesaka fali apesa kofi kanda wana nayebi nanga te. Oyebi ke mwasi ya metisi soki auti oboma libala ayaki likolo aza na maîtrise te akobima na mbwa. Nga nayebi ndenge elekaka soki aza na maîtrise te na maîtrise te pardon akobima na bana bacousin na ye oyo babosana kala. Mwasi ya maîtrise soki oza na maîtrise te eh. Nani yango mpe nazoluka ti siko nani akozwela nga lia Ronaldo akokoli Ronaldo soki abe akende kuna kobanda solangi kozwa ye molai nani wana kozwela ngai aleka fa aleka kofi na nko mpo kimetise na biso ezonga. Nazoluka ti siko nazomona te bango nyonso baza na mibali si na bango wana ekoluka koma deuxième bureau to ba 16e bureau te ti siko nazomona te nani akozwela nga. Nzambe, Nzambe sunga nga. Nana nani akozwela nga alia vraiment na mama eh, aleka fa kofi makofi mpe avanda nie nani wa ti sikoyo nazoluka nazomona te metisi yaya biloko nyonso mpo na koboma libala eza kwanga na mpe surtout mpo wana nazobisa yo soki erate vie ezalaka sans contrôle nde bamiso bazobowa nani akomi ne mpe kolinga eh, fali akomi olinga soki mpe nani jibe piana yaya soki omoni moto akomi okende metise akomi okende bwana azokende na liwa alinga atika biso wendaki ya mboto revoir yaya nga naza na po wana nayebi ndenge elekaka nayebi po wana ndenge elekaka soki osali erreur okoteka mungwa. Nayebi ke ndenge bazoloba oyo alia to JB pia loba kosala yango na nkopo yaya baprouvaka mutu te yo nde moto ozokɔta si okoti na palmarès moko asolani yango nkinza ako bazomona mbongo nyonso ekei alia baconseil nini bapesaki makanisa mabe boye ah! Ay, Nzambe na lola eh. Tala nde bokomi bilobaloba kolobaloba mwana komi mwana komi impoli Kofi leko explike mwana wana o explike kito oza star lelo moko mpe Kofi baerreur wana eza yo otiaki mwana wana na première promotion kolongola bana nyonso sikoyo omoni conséquence oza yango na baka bino soki ozolinga bana kolinga te mwana ye baposition kolinga kebe mema bango kaka na ru nga na olakisa te ti yesu akoya soki mwana ayebi kaka bapoint faible na yo abuo pia omoni conséquence ya Kofi mwana ayebaki deja bapoint faible na ye parce que mwana na modele ale mbongo bana nyonso bale mbongo wana te ako mpe métise oyo nyonso Kofi akoloba mwana akoloba Kofi akosala omoni conséquence oza star monene mwana na lire azokende azolinga asimbisa asala lokwako atouche Kofi na eloko moko bo mpo bato bamona mpe Didison komemela biso ba impolitesse awa te ndenge tovanda biso calme bana biso bavandi calme komemela biso impolitesse te moto abomi libala mama na bino aza te yo kozwa noka ntango banda kolobaka likama mama na bino atindaka yo omoto ozosala eloko moko te nga mpe nazosala ba recherche Nzambe esungaka mobali nini akoleka Kofi na mbongo azwela nga natali kalume kuna na Lubumbashi kolume aza mpe na mobali eske akoki koboya mwasi nete azwela nga alia Kamere Kamere deja azalaka na Amida ah. Natalaki kutu nazongisi bonga biya mosu Amida ekoki kokende na Amida Amida mpe tinga benda toza sukuna te Amida kanga nani yango akoki kozwela nga mwana mwasi oyo aprouve bango odon eh. Nazomona te ti sikoyo nazomona te tekele bumba nazomona mutu te Didier Lacoste mboka eza likolo etage fabricaser neti noir ezwi odio kitone. Yo moto aka na barecherche, lukela biso ta mwa mwa nzongele nzwanza, tolukela Aliya Audio Kitor. Eh, mama na ngai Claudine ya la femme de Valérie na Grenoble, moni makambo yango ya bamétise ndenge esukaka. Eh, Nzambe sunga nga, nani yango akozwela nga Malia? Ti sikoyo nazovanda mama. Sikoyo soki oza na mobali te, bamibali nyonso oyo ya bambongo ebele na basi bakanga babwenda na basi na ba e Nzambe biso e Alia osuka nde nini oyo akoma so na Kofi e pardon, akoma so na bajibe, après akoma so na Fali. Ah! Est-ce bokokoka mwana mwasi wana lingambo mama koya kolesa? Ah, surtout Fali, soki eza ya solo, nandimi te Fali akosala bongo, parce que akoya kolia mbongo nyonso la reine akangi nyo ako ye metisi eh, abango sengo babiloko moko ka po ekango kati jipe pia na sa mesa na bango mpo aka na mida eh? Ayebi ndenge eleka, me nayebi na ngai te eh? Bandeko, natiki bino butu malamu.